Merci mingi papa Roger pour na kopesa ngai lisusu maloba. Mais tokoyebisa na ba peuple congolais boyebaka yango ete ezali kaka Joseph Kabila te nde azali kosala nyonso pour na peuple na ye na kati na gouvernement ya Congo, mais ezali pe na première dame oyo azali ko jouer rôle monene na kati na ba peuple congolais. Vraiment makambo oyo mama Olive Lembe Kabila azali kosala mpo na mboka na biso te. En tout cas eloko tozali koloba kaka nzambe apambola ye, nzambe apesa ye mingi, nzambe abakisela ye esika oyo azali kozanga, mpe tosengi ete nzambe pesa bango lisusu mikolo na kati na bokonzi oyo esika bango bazali, po ete biso bapeple tobandaki koluka nde bato ya boye. Bandeko lelo bato mosusu ndenge bazali wana bazali koloba ete mama Olive Lembe azali kosala bamakambo wana nyonso tu mpo amilakisa. Ondeko me ezali bozoba. Bino boyebi ete combien de fois na tango ya deuxième république bakonzi wana ya deuxième république babandaki koya pembeni na biso mpo na koloba ete soki bovote nga na kosalela bino boye tokosala boye. Bandeko tovota bango tango kaka bazwaka ebonga wana ko bakenda bayebaka kutu teke peuple oyo avotaka bango, bayebaka kutu susu bapasi ya peuple wana te. Mais soki lelo mama Olive Lembe azali kokende pembeni ya peuple mpe kotalisa tango nyonso na peuple na ye ke tango bango balingi boye azali kosala, pourquoi tokosepela te? Ebongi malamu kutu ifo tosepela toloba ete nzambe merci po ete makambo wana tozelaka yango kala. Bandeko na tango ya deuxième république yo mona mokonzi nini oyo akoki koyela yo abimeli yo na ndako bopo ayakaka banda kosolola na yo mpe atuna baposa na yo? Nani yango na tango ya deuxième république? Mais lelo tokosepela te, ezali kutu nzambe nde moto afungoleli biso nzela toloba nzambe merci. Yango na tozali koloba ndeko yo moto ozali kofinga mama Olive Lembe ozali koloba ete mama Olive Lembe boye, mais yebaka ete ozali kobakisa nde implice ya chance na kati na bomoi ya mama Olive Lembe, nzambe akobakisela ye lisusu mingi koleka. Ndeko ifo koyeba yango mama Olive Lembe ndenge azali wana alingi peuple na ye mingi, alingi penza peuple na ye mingi mpo makambo azali kosala. Ata première dame moko te atikalaka kosala yango. Bandeko bino moko boyebi lolendo ya bakongolais. Congolais azalaka soki asa bongi kobonga kutu te. Congolais azalaka ete soki azwi mwa amona nini na mwa bamoyen asombi mwa babilamba mpe mwa mutuka kitoko. Congolais komi komona bato nyonso na se boyebi ndenge bakongolais biso bakongolais tozalaka lolendo ya ndenge wana. Mais boza komona mama Olive Lembe azali komi kitisa ti na niveau moko okomona tango mosusu akei na bilanga na ye. Mama Olive Lembe azali kosala kobuka bapondu na bato oyo bamama oyo basalaka babilanga. E bongo tokondima ete mpo na nini? Bandeko na mokili balobi ifo komikitisa, mais mbala ya liboso nga na moni yango epai ya première dame mama Olive Lembe azali penza na komikitisa. Ata bino bozali koganga, ata bozali koloba n'importe quoi, boyebaka ete bozali nde kobakisela ye ba implice na bino ya chance. Soki bozali koyeba te papa Botamba tiela biso nanu ba image ba œuvre nyonso tu oyo mama Olive Lembe asali na kati na mboka na biso pe bakongole bamona yango pe bo juge po ete tango bozali koloba ete asalaka yango mpo na milakisa. Mais bozali koyeba te eloko bozali koloba ezali bozoba mpo soki bolobi asalaka yango mpo amilakisa. Mais tango bango bayaka balobaka ete tovote bango, balobaka ete soki bovote biso tokokipe bino bapeuple tokobanda kosala boye tokobanda kosala boye. Mais siko mama Olive Lembe bakomi ko réaliser yango
pourquoi tokondima ete ezali pasi pe mama papa motamba ba image s'il vous plaît ko Julie Kabedi mwana mwasi oyo ye amemaka na makolo na accident ya nzela ya maluku likambo ya suivi toujours koka mwate botala émotion Julie Kabedi mai na miso azoni dimate ke mama akota lopango na bango pe bande nyonso libota ya Julie ba craquer parce que bandimite ke première dame ya RDC akokaki akota lopango na bango et surtout na kati ya ndako na bango on dirait Yesu Kristo abimeli bango na kati ya ndako mbala moko mama ya Julie aniati prière na langue mais langue yango langue nationale Chiluba boyoka Zambi wanyi mukalenga wanyi jinkutumbisha bwa mama Olive lemba Zambi wanyi bwa mudi mumwimpa uli yuku kwachile mukalenga munkachimwali tungeji pona kosukisa boulevard du 30 na kolanda lobi information ya émission Lingala facile na kata télévision na komona mama mokonzi oyo babengi mama Olive ki akendaki na ba affaire na yeme akuta na accident mobo esalamaki na nzela maluku a récupérer ba mama mususu ba baby sekutu tina ba bilamba pena ba konzebele baleka na baona mboko oyo mena tomona mama sala ba honneur amar kwa en tout cas epesa inga esengo mingi pe akobaka musala ne ekende liboso na kombo nzamba bakoko na biso esepesa inga makasi penza likala mama Olive asali penza na esalamaki penza azwi bato nyonso amemi bango vraiment mama azalaka mpongo totie mpe motema penza epai ya mama penza so ozali koyoka ngai penza na ozali kosala penza tika te nzambe apambola yo vraiment tosepeli mingi na geste esalemaki epa mama présidente geste wana penza mama azalaka bongo tosepeli makasi lenga asalaki mutu moko utaki kotelema na cortège asala eloko mama asalaki mama nzambe abakisela yo ya mingi koleka antuka nzambe avulisa so mikolo na se ya moi azalaki na cortège yaki maluku atourne mutuka na ye amemi bato basaki accident tina ngaliema vraiment nasepeli na arte na nzambe penza abatela mama na makamisio aza nango ya malamu vraiment koede bato baprojet kitoko koede vraiment nzambe penza asunga mama na motemo azango ya bomama vraiment nzambe apambola ye mama azalaka bongo piloso abana akutela likama munene na maluku abaloli mituka na ye mbala moko na ngaliema vraiment nzambe abakisele penza mikolo acte ya sali vraiment mpena nako na tele maya miso ebimaki ngai makina bato pena yo simbi na maboko mama penza mama azalaka bongo mama présidente azalaka bongo mama nzambe apambola o mama présidente azalaka bongo azalaka bongo mama présidente oyo qui choisit à tout hasard de rentrer sur l'avenue Kinsuka se surprend devant la parcelle de la sœur Laure Mbongo Lemba. L'époux du chef de l'État décide de visiter la famille. C'est une surprise plus qu'agréable pour la famille Lemba. Oh. Moi je vais dire en swahili audio. Bonjour, ça va? Très ému, Laure Mbongo perd ses moyens. Elle ne sait plus quel comportement afficher devant une telle visite. Comment ça va? Fais bisous. Non, tu t'appelles comment? Emerald. Bonjour. Et toi, c'est qui? Lilia. Enchantée. Et ça, c'est Olivia. Bonjour. Oui. Eh ben. Ton mari n'est pas là? Il n'est pas là, maman. La première dame prend le temps d'échanger avec elle, les membres de sa famille qui se disent tous satisfaits par cette venue. Nazo lota to nazo mona
Nous avons battu dans le banini, la vie n'a rien à canisa qui a ngoté un jour dans le na romona maman Olive, après ça ngamboté. Ezo le kilanga. Mais comment moi si à mon condi, qu'on s'intéresse na ngai, moi na ya nakoloba une pauvre femme, maman nanga qui sent sur le moment autozoloba. Mais na yebite nzambe ya modèle oyo soki na kosalela ndenge nini pe na yebite ba remerciement ni na koki ko adresser na libota ya mokonzi ya mboka papa Kabila Kabange longo na maman Olive. Nzamba pambola ya pambola ya koleka. Le voisinage alerté prend d'assaut la rue et entonne de cantiques à l'honneur de maman Olive. Une opportunité de plus pour la première dame d'interpeller toutes ces femmes sur le planning familial. Oui, le planning familial. Oui, bien encore. Oui, planning familial. C'est curieux. Dans ce groupe, aucune femme n'est informée sur ce qu'on appelle la planification familiale. Voilà qui détermine l'épouse du chef de l'État à donner toute une leçon aux femmes sur l'espacement des naissances pour une famille soudée et heureuse. À bâton rompu, les débats s'élargissent sur d'autres sujets d'ordre social. L'épouse du chef de l'État s'est fait alors une véritable éducatrice du civisme et de la morale. Marie-Olive Lembe Kabila va ensuite saluer les différents groupes qui se sont spontanément constitués et finir dans un lieu de deuil. Ici, l'arrivée de la première dame de la République est comprise comme la réponse de Dieu aux prières de cette famille en difficulté d'organiser les obsèques de leur père, décédé et gardé à la morgue depuis quelques jours. L'épouse du chef de l'État leur offre son soutien à leur grande satisfaction. En tout cas, sepeli mingi pour maman lolenge boye, tout le monde a bangoté. Il y a solo le président, bazala qui mais maman tout le monde a kana makamba boyete. En tout cas, tout ça pensa na esengo, maman Olive a contribué à la mort à papa na biso. En tout cas, na esengo makasi. Pour na boso na mona maman na misu boye. Donc on va kana son memba, il faut mona penja donc esengo de ça na donc on comprend les thés. Ça va dire c'est pour la makasi dans les alicam. Merci, bye. 12h juste un mokolo ya samedi oyo euti koleka. Première dame ya République démocratique du Congo, Maman Olive Lembe Kabila, akitaki bongo na commune ya Ntsele na quartier Kinkole Baumbu. Mama possible ya ba Congolais akendaki mingi pona kokabola mawa na famille ya ndeko Benjamin Mananika oyo azali moko ya batu basalaka na service na ye. Pona likambo ya pasi oyo komelaki bango mwana na ye ya mwasi akufaki. Pasi ya bon maman est touché na motema komona mwana zali nanu jeune fille asalaki accident tanga zali ko kende classe maman Olive ko supporter te aleli. Et comme na air et enterrement Maman Olive azumo tukanaye atie na disposition ya famille bangono so bakoti ye moko na vola ine tina cimetière et pa yo bakende kotika nzoto ya mwana mwasi oyo. Na retour ya famille Maman Olive ensemble na bango bazongi na lopango bafandi après midi na ye mobimba apasaki yango esika moko na famille bazoki likama tanga komi na air ya kokende geste ya bolingo ya malamu oyo salaki babita ya quartier bakoka ko supporter te bakomi ko yembela Maman Olive nzela tanga zali kokende pona kozongisa merci na première dame ya République démocratique du Congo ndenge atalaka rang social azali na ngote ya kokoma bisika nyonso pe ya kokabola mawa na bakongolais nyonso ya solo.